bacheka ka drapeau ya vert mais loboko ya lion mutu esimbi suko flambeau bazwi mone oyo Mobutu ezalaki ba mone elongi na ye bango mpe bazwi ba mone wana batiango na elongi ya roi ya Zamunda soko tali abiyema ya roi wana na chapeau na ene nyonso to abanda kolata lolenge ya Mobutu en plus balobaki prince wana ya Zamunda awuti wapi awuti na kati ya Afrique donc babanda kolobela Zaïre parce que Zaïre ebanda kopese lelo la situation sécuritaire ya mboka na biso bazali kolobela na film wana ba américain balongola kombo ya nanga na kati ya film wana babengaka ye benga nazoyebisa yo benga na kati ya film wana akufa teke a déposer ba arme balanda ye ti babomie ndenge omona Willy Ngoma kende kota na kati ya film wana koma même film américain ya situation ya RDC okomona film wana kobima bakolakisa o ndenge okomona Willy Ngoma même akufi boye okomona ngo déjà elobama na kati ya film wana donc ntango ozomona tetitesi na bango parce que bayebeke bakozala na place ya kokende te yango moni Bitu Keita ntango akendaki na kati ya Goma akutanaki na barebele ayebisi bango ke depuis bokanga esika oyo bana mwa bake classe eza te batu badeplaça batu mwa basala baaktivité eza bien te donc bosali kao il faut bozonga bisika bozalaki bolongwa awa bango bayebise ke soki kolongwa awa tokozonga wapi ye arépond na bango avant awa bozalaki wapi discussion na bango esukaki kaka wana tokozonga wapi ye balobi avant awa bozalaki wapi vike bamiyebi esika te tomoni babandi kokende sikoyo na système ya bombardement kote Paul Kagame na baaméricain esimbeli ete balobi ke ndenge aza wana na makambo ya sécurité toza na ye na makambo ya sécurité ntango toyebisa tika ifalaki atika na deuxième balobi ke baza na ye na bakor oyo ya baminere critique donc Paul Kagame atindaka baminere critique na niveau ya États-Unis d'Amérique na niveau ya Chine na niveau ya partout na kati ya monde yango président de la République na sujet wana yebisaki Paul Kagame ke fike ozali na carnet d'adresse ya makasi mpona nini te totravailleka na yo na carnet d'adresse na yo tokabelaka pourcentage Paul Kagame atalaki degré ya taux ya infiltration ya makasi na tie déjà na kati ya RDC donc na tina kutu ya kotravailler na te mais il faut nde olongwa na pouvoir bacha mokonzi mosusu donc Paul Kagame akomaki kotraiter président na tous les mots parmi bamona bamokerie bande kotraiter président Paul Kagame alobi ke na interview moko asala alobi mutu oyo azalaka patron ya Félix Antoine Tshisekedi na niveau ya Belgique akamwaka kutu alobi mombemi pixa oyo lelo akoma chef de l'état likambo akokama wana Paul Kagame akoseka mais na minute oyo nazoyebiso Paul Kagame azali kosala mama na matanga ngo ya nani ya mutu oyo banaye kokritike mutu oyo monaki akosala eloko te mais lelo oyo apandi Wanda apandi oyo ezali rébellion na système moko okoki koimagine même pas mais kote ope mwasi ya Willy Ngoma mwasi ya Willy Ngoma ye kotwite alobi ke mobali nanga aza na bomo soda ya peuple atwite bongo alobi ke jusque là ye azokroire te mobali na ye aza toujours na kati na bomo après tweet na ye tomoni mpe Bertin Bisimou aye koloba ke après liwe ya Willy Ngoma tomoni bombardement ezo continuer mais na kati ya bombardement ezo continuer après liwe ya Willy Ngoma tozomona côté nyonso tu baza ko garder silence na bango parmi ba personnes oyo garder silence ezali bongo oyo tobengi Union africaine azoloba te alobi pe communauté internationale azoloba te atangi quelque ba organisme mosusu ya monde ezoloba te ntango tobanda koyebisa ba Willy Ngoma ntango tobanda koyebisa ba Corneille Nangaa ntango tobanda koyebisa ba Bertin Bisimou ke bopima na kati ya makambo ya guerre oyo ça cesse le fait. Donc, il y a bino na Dowana Mawa, botika bosala résolution 2773, babande koyoka te.
mais lelo siko bakomi kosenga cesser le fait mais etombe ke bamboka nyonso tu ya monde déjà bakondane Rwanda bakondana baagression na bango baza siko na likambo koloba te lolenge ndenge tozali kobombarde bango moyen baloba na citation na bango ezosimba même pas moyen baintervenir na kati ya citation na bango ezali kosimba même pas na minute oyo tozoloba biso toza toujours na kati na avance moko ya makasi mais arrivé ya président de la République tango aye eza na mwa embuscade moko ya moke eselemela président de la République nayebi te soki boyebi yango te boyebi yango te mais jeune wana bauta ko maîtriser mais nayebi te jeune wana il faut bozoyer à la légèreté parce que soki chef de l'État azo le Ghana chef de l'État comme anonté tous allons sérieux côté wana chef de l'État soki azo le Ghana eloko liboso le Kanaka ezalaka bongo premier montant soki elekani oyo tobengaka éclaireur soki elekani après éclaireur soki elekani okomona oyo elandi oyo elandaka ya dd wana soki ebandi kolanda bamontant wana ekokende soki ekomi kote ya robo roulage ekote